Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki, fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye moto azopanza sango ya Paris partout ye tobangelaka ye te ye mpo na bilili tolongola ye edino image panza sango ya rdc panza sango ya congo kinshasa edino image edino image kitoko edino image panza sango ya congo edino image edino image bozwa ba image o anniversaire feti edino image bilili edino image edino image ata moto etengama okokamwa edino image panza sango ya congo talaka zwanga bien edino image panza sango ya congo edino image sango ya congo epanzana epanzana pai wapi toa na tv moko panza sango ya congo edino image mm, kiti ndindi tsakudidi so otai te bachikai Donc toza maka pa manzuzi tokos manzuzi ma plein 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 ya craquer boya ebele. Tozolia taba tozomela toza chez manzuzi tozolia kitoko balobi taba kwanga vin ezali whisky ezali nyonso ezali avec edino image naleli. Eza kaka bongo ezala nango kaka bongo ba week-end mwa ntaba chez manzuzi esalaka bien tokesu tolia ntaba taba kitoko talaka edino image. Donc soki oyawa te oza te tina kuta okende kini ya te biso kini nakenda te nadeja na kisomo tro ah, manzuzi umela mais dire na commence banzuzi tolia ntaba tosepela paris yango oyo toza na edino image pa manzuzi taba elengi toza koinvite tout le monde baya pa manzuzi taba kitoko kolia kitoko makambo tu kitoko en tout cas je vous invite tous à venir chez manzuzi à sarcelles Terrain terrain nde yango to oke su wapi? Ba plaisir ya trop na sepeli. Take biso ba njilwa tokwei. Kitoko kitoko kitoko. Nga na uti Canada na ye donc na lengo kitoko. On est là toujours, euh, Paris c'est Manzouzi. Moi c'est moi qui dirige Paris pour l'ambiance. Toujours dans la tembade. Paris c'est comme ça donc c'est chaud. Bien c'est pas tout le monde tout ça awa play tout à Paris. Donc Dieu ça bien donc euh, dans les bons sous parler. Donc awa c'est ba kitoko ma mutuelle. Boya bana mai bana Paris. Biso toye deja kobo deja. Loko lia nzamba pa ya mère Nzuzi. Ye nde moto akangi masolo na kati ya Paris. Oyeyo. Donc ndilwa ndilwa. okomprendre ya photocopie te voilà ndenge ezala delivrance esalama oyo bozomona ba ange ya nzambe nzambe anjili yeyo Lokuta mabe te Fabregas na héritier moto ana actualité aza te mais malgré Fabro abwakaki actualité cible mais lokuta mabe te na kimia ezwi te cible mais ezwi te par rapport na beta biloko ya bapensage cursis ezwi te ma cible na actualité ezoyokana te na matoi ya bato mwa mwa trop hein. Cible eyokani ma vraiment trop te ezaka chanson moko nde na cible ebeta sele eya epave Eh, Fabregas album wana koso te papa ezwi te mais toyebi te topesi yo ntango ok un mois ezwi vraiment te album oyo cible eyokani te pamba héritier wata tozelaka mi ange mi démon kaka nde olobaki oloba mpe trop tozoyokoka totorino tozoyoka obwakaki générique mais cinquième vitesse ezwi makambo te nde olobi kaka mi ange mi démon tozozela yango mpe kaka papa tozozela yango ti sikoyo Fabregas album oyo vraiment makambo eza ya trop te nayoki yango mais osanti na baterrasse epave ebete epesaka e représente cible ata novelas générique vraiment lokuta mabe te zwi te monotonie obeti oka nde obeta zigida nde obeti pesange nde mpo obeti kaka novelas mpe musique no clavier azozala trop likolo parce qu'il faut changer ebetela jamais clavier eza likolo koleka basse koleka solo koleka drum koleka na mbonda eyokaka ma trop te sente eza ya likolo ezobeta lokola miziki ya mama olangi sente na lokola adoration mama olangi nde sente nde ezobeta héritier wata pesa mpe bercy charge pesa bercy charge a travaille koleka ambulance ambulance abwaka na ye mpe bien félix tshisekedi félix tshisekedi cinquième président ozomona mbutejo nde ezosala Eza ndenge bloke presse na ndenge ya bloc na ndenge ya game misala esalama. Umela papa 100 jour nde makambo. Toyebi ti tokoma ba le 22 Kinshasa embouteillage. Papa gouverneur toza na posa ya ve na biso toyoka songo showbes tolingi magloire te c'est un voleur. Tolingi bato basala trop te, tolingi bato no te basali platini mpe te, bato mona mpe libanga na ndenge ya game kilo plafond tout. Zala kimia na mimo tati Karine Kaya mwana poto kuna erataka te donc kuna naozongisa na poto yoka baparfum ye atekaka baparfum poto mweke baparfum eza ya solo oyo baparfum ya parfum baisemi yake bagirl bapotas bafaçonnable papa Eric obanga na yo te awa eza vraiment pa ici c'est Paris ndenge ozala na poto même ta commande ya biloko opesi lelo mbongo no kaka awa nyonso ya tout ya de Zara H&M Celio commode Kamai biloko malamu ezali baprix na yo eza abordable de bana po te kite mona kati ya kaza farage mo 48 po te kite awa eh, bana funa bana, bana wapi bana Congo mobimba awa nde baparfum les secrets de bonne odeur yango oyo Karine Kaya femme d'affaires po te kitei bango eto France mpenza na kati ya Kasavu awa na farage mo 48 mais bango bafandi bango bayeba C'est-à-dire farage farage mo 48 donc soki obi okitika na kwa gambela na farage. Farage 48. Donc tu te diriges vers Charles. Donc c'est ça. J'ai trouvé quelque part, tout en Farage Gambela. Croisement Farage Gambela. Numéro 48. Au Seloko se diriger vers Chaba. Et pas maman Karine Kaya, femme d'affaires, c'est écrit de bon. D'accord, c'est 49 48 798 798 plus 243 81 49 48 798. Ah voilà, même en Europe on peut commander. Oh là là, oh là là, c'est du professionnel ici. Hein. Oh là là. Oui, mon numéro c'est 0033 7 53 94 41 36. 94 41 36.